Kaki komedi sa marche, un policier va repousser, va nous avoir aidé. Et ça n'a qu'à vous aider. Son de nous colonions, son, parce que ça n'a qu'à vous aider. Et ça m'a bien. Yangoana, Topesa, Malo Panico, Samosali Anzambe, pour Totonaye Boton de Mingi. Tokopesa ndeko lisanga, lisanga bonganga, ye asambela nzambe. Maloba makambo nyonso, oyo eza koleka na mboka na biso, topesa ngo na kolo. Merci. Ah non, je peux pas descendre. Non, non. Là, je peux pas. Là, je peux rien faire. Là, je ne sais rien faire. Mboka, ezali nzala, misère, batoyo bazako kamba mboka, bayebe pa ya komema bana ya mboka te, ezabo ete. Bakamati, nye, bakamati na misère wana, bayebe kokote se la biso likambo ya ram. Likambo ya ram. Bolingini ni pona ram. Bolingini. Tolobi na bango balongola ram, noki noki, toyokani, balongola yango po ezali moyibi, ezali esnokeri. Donc likambo wana, mwana moko akitisa makasi na ye na sete, totambola toloba yango,
Boganga. Parce que les amis Moïbi. Les amis Moïbi. Ram et Salanini. Je soutiens le Moué. Mbongo et Bazui. Bazouaki. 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 Est-ce que Boko Nangaï. Namakambo et Tolobike. Ram fait le Moué. Boko Nangaï. Kondimi Yango. Yami Balé. Yami Balé, Zali, insécurité. Nikolonioso, Koboma, Kounana Beni, Kounana Ituri, na Nord Kivu Mobimba, Koboma Bande Konabiso. Mais Makambuyo et Kostila, Mokolonini. Mais Ndengenini, ma rebelle. Par le pique, ma rebelle, ma zana Mbokanabiso. Mais ma rebelle, ouana, ma kendeke, na Mbokanabangote. Barebelo ya Uganda, barebelo ya Rwanda, baza kuboma bandeko na biso, pona nini bakende kuboma batu na Rwanda te, na Uganda te. Yango wana bandeko na ngai, yango wana info kosenga makamboyo ya etat de siège, esila. Toyokani? Toyokani? Administration ezonga na peuple. Peuple, administration civile, on a tout le temps et bongo, pas soda na biso, pas pesa bango mandoki, pas pesa bango makoki, on a gobenga na batouana. Toyokani? Toyokani? Bandekonangai, dekonabiso bongo komo na ye idengo, artiste, azali artiste musicien, azako ime mazembo révolutionnaire, bakanga kiye na beni. Babimisi yembala liboso. Bakangi yembala mibale, babimisi ye. Siko yoli susu, ndeko alobike makambweza kobonga te. Ayemi la nzembo. Bakangi ye, balongole na prison, na beni, bamemi ye na goma. Mais est-ce que patu oyo, bazako yiba biloko ya l'Etat, bazako yiba minduki ya l'Etat, bazako yiba mbongo ya l'Etat, bakangi bango? Premier ministre Mouzito Amatite, parce que ça a eu grippe. Ok? Donc, on a 5 excuses pour naïe, à Tikali na voiture, tout en bas, il a eu la grippe. Mettez-la ma boko! Mettez-la ma boko! Bien, bien! Kabula mboka na biso bandeko na ngai na kosenga na bino bona tomati kuna te soki na mataki kuna na ngana telema na fukami bona kosenga lisusu na bino surtout na nzambe bona ekolo na biso etika na bomoko ekolo na biso etika na bo etika na bo bana ekolo bo ekolo bo ekolo yango komo nango nini komo na yango nini bandeko na biso bakongolais na bakongolaise oyo bazana na diaspora bazali kosala makasi bazali kolela bakosala misala kotina mbongo awa po baninga bandeko babonga balie malamu balala malamu me baza komona pasi kuna na mosalo bakosala misala nyonso petela bandeko na biso ya diaspora maboko makasi bopesa bango bokasi nyonso nzambe abatela bango apesa bango bokasi mpona kokontinue misalo bakosala mpona mboka na biso eza boyete eza boyete bandeko soki tokomi lelo boye bapauvre tokomi lokola
bana etike mboka kitoko mboka monene mboka batu ebele mabanga ya talu mai zamba nyonso ezali me tokomi boye mpona nini mpona nini tokomi boye mpona badirigant bazali miyibi mpona badirigant oyo bazali awa peuple te moto eponaki bango oza boye te bino boponaki bato baza kuna nani oyo azalaki mbeba seni ezalaki mbeba seni eke kofabrike bashifre oyoki yango te bandeko oyo babimisaki bashifre bakatholike babimisaki bashifre oyebi yango te bayuda azoki combien mais moi, la bino, il a dit, madame, ça c'est bien, 62%. Mais, c'est Niwana et qui a fabriqué ma chiffre. Est-ce que, pour qu'on dit, mais les sous-sous, Batia Batouna Seni, pas qu'elle a fabriqué ma chiffre? Est-ce que, pour qu'on dit, Batia Batouna, pas qu'elle a fabriqué ma chiffre? Moto elingi mboka eza na kimia. Moto wana fo asenga
que loi on a bâti en haut à côté. Moi, là, il y a Batou, Oti Kombo, Moutouboye, Moutouboye. Et ça, il y a Kamboya Mototé. Et ça, il y a Kamboya Kombo Boyete. Songolo, Kingandi, Pakala, ou bien Fulani. Et ça, il y a Kamboya loi. Loi on a bâti, baye politique, Motoban, Katia Biro. Biro, il y a Batou Sambo. Bongo, la politique, Motoban, on a, naye Moto, le président. Ata bâti, ce qui n'a pas tindi. A cause de la nini, la politique, on a. Est-ce que à Gogo Kabango?